Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live et Vous nous suivez, c'est lundi, je vous rappelle que c'est Congo Live Télévision Nous sommes lundi 23 octobre 2023 Nico Bernard, il est avec nous, notre frère

Euh, na kichanga dabor tobandi na villea gomma euh, tensio ya ville a gomma parrapore na makambo oyo elekaki na kichanga tensio eza nango bien te apart a parrapore par na situation oyo elekaki na kichanga euh, toujours derde trait de au sein de notre commandemet parapore na avénemen oy elekaki wana mwana-mboka euh kotala e, ma emaso oyo eleki na kichanga o moma oy kichanga ezalaki deja na maboko ya bacompatriote ss 1 edd kichanga baforce mosusu ezalaki wana e ya ce ycompris na baforce na biso ya farde se oyo bazalaki deja wana baza kotia deja kimia mai to comprendre te eloko nini oyo eleki jusqu'à seqe rebelle ayei kozwa esusu kichanga alors information wana etindi vraiment villeya goma bana gomatracien je croi meme na républikue nyonso ya congo basinquieté mingi vis-à-vis -vis na eloko wana nde yango toyei koloba lisusu na ntongo a leloke vrimen tozosenga vrimen na bakonzi oo ya biso bayokela biso mawa parrapore na eloko wana parske ezoyokama bien te na matoi na biso kotala ba effore nyonso oyo ba kompatriote na biso bazalaki deja basi basali e pui bazobunda toujor mpo na kodefendre mboka baeffore nyonso wana basali ekende okoma lisusu lelo oyo kichanga eza lisusu na maboko na bango tozosenga na guvernemat vriment bachange métode ya kokonsolidaka mpe na bisika oyo nyonso kompatriote wazalendo aza kolibere parske na alyrea boye ndenge tozomona antouka ekotinda vriment souleveme moko ya makasi elamoka na peuple congolais parsqe e en toukas ce inadmissible esika oyo oh, baforce ezali ekende lisusu kozala recupere suite ya batraison oyo oh, toza koyoka oh, vraiment nazoloba peuple congolais eloko nini oyo oh, bolukaka eloko nini oyo oh, bol, oh, bolingaka félix antoine chisekedi le présidant de la république azosala baeffore nyonso po ekimia ezonga siko boza anime na nini na batraiso mosusu oyo tozo koyoka oyo elekanaki wana na kichanga vraimen vrimen kongolei oyo amibengi kongole eza eloko moko ya mabe oyo elekaki wana si eselmacike ebimaki na ngambo na biso mpo bopesa koulwire na monguna vraiment kongolei nyonso aza bien te temperature eza mabe eza mabe alors tozosenga na guvernemet vraiment cese lefe esila ese lefet esila parsqe na lyre oyo makambo ezokende ekotinda vraiment peuple congolais se prendre yango moko en charge en charge pour n'accuser ça bitumba oyo, yo tout mon assouki mon biso accuser ça bisognoso biso toko benganaie parce que lembi, to regretter makasi makasi mwana moka tozo senga vraiment en tout cas mboka moka bata la feroyo malamu faso yo rebelle aza koatake biso na fasi oyo abimaki na kichanga wana ntouka elakisi bie ke azwaki feedbac azwaki nzela surtout eutaki kote na biso nde yango tozofestige tozoboya eloko wana eoa i t ezoyokama bien te ezo tala lisusu toki lisusu e na mozindo pourkui rebele tozalaki tosi topuse ye mosika akoma tina nive lisusu arecupere kichanga mm -hmm. entoukas toza malalaise bakongolai nyonso baza na bacanada na france na belgique na etats-unis na swiss baza kobenga biso mai ya miso ezotanga mai ya miso ezotanga silvople bakonzi botala eloko oyo naleki na chane oyo mpo lisusu nasenga na, na guvernema na, na biso atalela biso eloko oyo tala sikoyo ndenge debanda dekoti antouka botalela biso eloko oyo mai ya miso ezotanga biso bapota elamuki lisusu moma oyo ebandaki nango kobika mei tala ndenge susu bapota ebandi lsusu kolamuka svple svple boyokela bana mboka mawa parske guere ezokende na dimensio moko likolo biso bato toza na bakombata na biso baza kuna baza kolobelela bisoke vriman faso oyo monguna aatake faso oyo monguna abimi na kati ya kichanga wana emonani vrima ke azwaki na ye pasi moko boye nde eloko wana peuple gomatracie efetige eboyi vraiment eza kolela mingi c'ea wiwi baza détermine ya makasi toza na ba-odio na bango ba, awa balobi bazocomprendre te pourkui détermination nyonso oyo bazosala ekendaka ba, toujours en vi en vi en v tala lisusu bango wana bakendeki barecipere kinyandoni me bayebisi biso ke su la complice ya eac ye wana afavorize lisusu rebele akoti place wana nde yango tozoloba ya e. na letat babenga na bato oyo ya eac na monusco bakende bakende Pourquoi Makambo ezo là Bien sûr, Bocibo élaboré déjà calendrier na bango ya Kokende. Mais nanenge nan, tozo mo na vraiment rien ne sert à conjuguer les sous ensemble avec ce gens là. Surtout eh ya c'est haut Bato ba na mo ka ba compatriote oisalendo, bazana bravoure, bazo se sacrifice, bazo tika ba famille bango. ek, ek, na Bangou. Mais tala les sous Makambo et et na ozo ngacima. eza vraiment bien te eza so bien te baeyace wana bazofavorize kaka e, monguna akotaka bisika oyo bango basi bazwi ndi yango tozosenga vriment na leta na biso esala makasi moto oyo asalaki traiso na nive ya kichanga vriment leta ezwa ye soki ekolongola ye ata na mampinga balongola ye parske ezosala pasi mingi toza na bavideo bavideo oyo ezolakisa so vraima ke tala biloko ya, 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 ya bibundeli ndenge monguna azwi yango vriman toregrete mingi to regrete malegre eloko wana eswi biso na mitema no kompatriote bazale ndo balobi bakoselesefere te bakobunda titti ti, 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 soki bango nyonso bakosila ba basila Pourvu que tout le monde ne Mboka, libéré. Il faut que motiver le soient Parce que ceux qui fait, dans le moment, où, malgré la trahison et la traîtrise au sein de nos phares vraiment, tout est Au moins il va changé les cartes dans le mains. Ils ont c'est le fait. Ici, là, et puis, les phares d'essai de toza nabatu, munguna. Munguna aza aza na bato nyonso ya kobeta monguna monguna aza makasi te aza vriment makasi te azojue nde na biloko mibale mbongo nako infiltre biso azopesa mbongo telemaki biso bakongole tolingi mbongo ebele alors tondimi mbongo totikeli monguna nzela eh, eceqe wana eza bie eza bien te eza bien te silvousple tala ba effore oyo bakompatrier na biso bazosala entoukas yebisa ngai yebisangai na niveau ya modele wana oyo oh, bacompatriote na biso baza kosesacrifier ekende su kozala boye yé. vraiment ezopense mingi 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 ezo pense vraiment S'il vous plaît, l'état est zongé la maquette. La situation, c'est lundi matin, oui, oui. à 9h, où l'air, on réalise cet entretien. On, on rappelle qu'il y a un, un calme sur l'ensemble des lignes de fond. Oui. Les rebelles d'IM23, cependant, Contrôle, Kinyondoni jusqu'à Ngwenda. Ah. Oui. Mais on, en tout cas, une psychose est observée au sein de la population à Kiseguru, à quelques kilomètres de Ngwenda. Les rebelles d'IM23 sont à, à Kabizo à une dizaine de kilomètres de Bamboo. Où une source sur place estime que la situation peut évoluer à tout moment. A Kichanga, les rebelles, DiEM23, patrouille et contrôle la cité, où déjà notre source locale a, a recensé trois civils tués par balle dans l'espace de 48 heures. Quelques destructions affirment en tout cas que les jeunes d'autodéfense se préparent à rendre courte la joie des rebelles DiEM23. malgre baefore nyonso wana bakompatriote na biso bazosala na nive ya kinya ndoni eza bien le mal etaneke baeac wana ndenge bazali wana bazomona avance signifikative oyo ezosalema ose ya no compatriote alors bango bazolinga avancema wana te bazolinga avancema wana te Bien, bah, bah, zo bien ba compatote bazo avance très très bien bazako beta rebelle parce que rebelle a zanama casité azako exister parce que Ease assez ezawana et puis bazote ambongo ebelle pour nako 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 corompre na, ko, ba namboka misusu ba oyo, na ebite soki bagolia ba, bagoli wana ndenge nini parce que mbongo wana e ko banda ko funa bango na intérieur na mité ke ba trahir mboka ndesse pourquoi osomona rebele aza koresister jusqua nst jusqu momen rebele aza naye makasi te mais le fait aye kotia mbongo eace eye ko akompane e, e e e e ye nde ozomona so rebele na minite oyo aza koresister bravo toujours na bacompatriote na biso azale ndo ndenge kinya ndoni bazokontinue na kocontrole yango ezala bongo consolidation ya ya contrôle la nango efficace nabisika wana l'état nabiso état nabi so, laka tango ba compatriotes nabiso ba libéré moi cité moko boyé il faut bango ba kenda kawana ba impose kimia ba impose sécurité na wana rebelle akokotaté akotalaté akomona nenga nini akotaté parce que tango tu imposer Kimiawana et côté rebelle à côté les sous soussoté mais le mal est que tango eh, nos compatriotes ba libérer et puis tirer bongo, ou voilà l'ennemi va profiter l'ennemi va profiter de tozo cinq toujours na gouvernement ba diminuer le moment où ou, ba pesaki eh, ba ba wana. le 8 décembre wana to slvusple tokoma kuna te bato wana baza mabe bazopesa toujours kouloire na rebele ayaka kwatakaka biso epuis lisusu anala encore plus loi na événema ya ba bakichanga wana toyoki barebele babimaki na kati ya bandako ya bapopulatio wana balatilatilati bateni ba moko boye don nyonso wana eza bien te fragilité est na seng ya sécurité au sein d'Abissau. Notre au sein de gouverne, gouvernement e na parce que eforo yo compatriotes azo sala ekene nango maite ekene nango maite s'il vous plaît s'il vous plaît vraiment l'État est à la licamboyo go manyo somo bi mana minito yo ma yami ce tanga climat ezabienté, abienté climat est oya kotia lisusu makambo oyo ya m23 akityanga tombe oyei kotia lisusu carbira nde nayebiso esprit ya populatio eza bie te eza bie te letat etalela biso makambo oyo biso koto oyo soki lelo monguna aprogrese tokozala ya nani tokozala ya nani silvsple nde ozomona o na mana mboka tensio eza bie te naleki kaka na plateau lelo na ekolo bila mboka peuple congolais to garder toujours sérénité nabisso malgré munguna infiltra kibiso eh, sous la complicité yaba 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 militaire mususu yaba officier mususu to garde ka sérénité nabisso congo eza yabiso toko conquérir angokaka toko zuakaka bisika wana kokende liboso eza kokoma te eza kokoma te me tosengi na bautorité na biso batalela biso likambo oyo batalela biso likambo oyo emata ekita tokodeloge kaka monguna wana na kichanga malgre eza sité moko stratégique ya aseki concerne la guerre mei tokodeloge ye kaka parcke mitema na biso awa etondi et lisusu na regre mingi nde yango wana mwana mboka vrimen eh, bana mboka bakonzi ya mboka batalela biso likambo wana cesa ekosila -ce na ngo omoni ndenge gerre oyo ezosala boye ezomonana boye lelo bakompatriote balibere lobi lisusu monguna azwi bakompatriote balibere lobi mongunaesusu so so aye eloko wana ekosila nango dans quel sens parsque ezopesa dejà guvernemet na biso kongole stratégie mosusu ya koanfinir nango parcque depuis que bakomisio nyonso ba membre nyonso ya eac bapesaki ultimatume na eac juskelà solutio moko ezwami te ba m23 ba rejoindre ka ya cantonemat te voilà na minite oyo sikoyo l'etat ezozwa bastratégie epuis je croi ekosilisa na makambo oyo sikoyo na clin day parceque eza lisusu e, important te ya kogarder eac jusqu'à 8 décembre eza lisusu importan te ya kogarde lisusu monusko jusq'au 2 décembre eza lisusu importan te ya kokontinue co na bapourparle oyo ya banairobi wana en, en toucas rie écesare enkore ya kokontinue co na biloko wana il faut sikoyo to recupére afaire na biso toleve ceselefe wana porque tobeta sikoyo monguna paseqe t et t eto makambo ezokende na sens moko boye ya ko soakomilie biso sikoyo tala baforce speciale toza nango yokani soki baangage guerre na ini oyo makambo wanaeeo pour diee ekosila nango baavntre oyo ya m23 kamna bato naye ekosila mag e bazopovoke biso bazotiatia bambongo po bácoompre ba banamboka ekosila e co na i oyo guvenem na biso ezo change change ba tecnique ndenge nini ya ko renverser karte parceque ye moko mokonzi yambokase alobi ke masisi ni ruchuru na kwa mutu ilfou kende na baélection pour dire ke sadi boku sadi boku wana eza bagrand sino oyo elakisi vraiment ke vneme oyo avntur23 ekosila meme bango kuna tolandaki badéklaratio ya bertrand bisimo osentir kati na ye ke confiance eza lisusu te azali kosenga toujours guvernemet kongolais ezwa solution or solution tosi topesi ye dejà ya korejoindre baka ya kantonema apar wana eloko mosusu soluio mosusu ekozwama te na ka na bango parcke basi bapesi bango grâce barejoindre ka ya kantonema ndenge bon, bamoni ke voilà faveur o chance oyo bapesi bango bon, epas na bango eza important te alor il fou sikoyo biso toleka na atake to atake to sila na bango na minduki nyonso oyo guvernema na biso esalaki e ezwa abutir kaka te epuis mokonzi yamboka mo alobaki combien de fois navenu pas dialoge combien de fois navenu pa pas sige des accord tousasanapas donnde bons fruit eiilfaut vraiment quon enfinise avec ces gens-là par la guerre c'est ça pour dire queaventure ya 123 ekosila ekosila mais eloko oyo peuple gomatrace ezosenga peuple congolaise ezosenga en généralité tango nos compatriotes ba récupére esika bazo avancer gouvernement ezwa ba métode ba stratégie ya ko consolider place ana et puis déploiement et ça la, maka mbango bango ba libérer le cola lelo lendi mardi nos forces ba koti wana ba salir ratissage na konstore malamoko et eh, l'autorité de l'état okomona rebel la ko sakane sous na bisote nenga sakane na biso boye et to libérer sika ba e, ba yeba ba koti li Nyoswana, et ça ezap parce que ko constater autorité de l'état ezo zamama le malem to sala nenga to sala ki na moui, omoni mwshaki autorité de letat efandi wana nde bongo efalaki efanda ya makasi makasi wana na kichanga na babisika mosusu bavilage mosusu oyo no kompatriote baliberaki alor nde eloko tozosenga wana na letat ntango bakompatriote balibere baétidie bametode bamékanisme nini oyo ya koconsolide kimia wana mpo monguna azongaka lisusu te Le fait est que les gens perdent les mains et que les gens sont déséquilibré parce que e, autorité de l'État est C'est ça, messieurs les journalistes. Ouais, ouais. Merci Bernard. On par un message message à Oazalondo les messages ouazalien. Messages ouazalien kakake, banamboka. malgré les efforts qui de faire. Ils sont revendication Ils pour que. kimia ezala consolide bino toza kaka nsima tozosambela mpo na bino nzambe akotika biso te kongo eza ya biso eza ya biso ye moko nzambe ayebi kam akolongola biso na makambo oyo kourage kaka bisika bozali bosede te nauti kolanda déklaratio na bino moko bolance ke eh, bino, bino bavrai compatriote boza wana mpo na kodefendre ekolokongo nyonso eza nsima na bino bozala desite nous avons le spor victore eza kaka ngambo na biso ea toza toujour na plus 2439942667 nde nimero na biso wana ezala whatsapp ezala ya ertelman Regardez si Congo Live. Mm. Merci. Bonne journée à tous et à toutes. Bye bye.